songe ambeli babeta kaliko fite systeme za ya satonge bia lokolo moko liso moko ego tanja monsieur moni di yolomide 119 iscariote diabolos mokomusu grand prêtre nzambe avandi na paradis na jardin na yi Azako contemple le travail bien accompli. A Monica la vie wana mosusu wa na balabala sima. Aya le kalu non. Le tout puissant vraiment vient na ito causé le susu. Martin Kama. Kola lobi oyé le susu. Na gaze makamo tous aussi ça te. Ya lolo chwami. Pona ibi kozaka na posa wo senga nga pardon mais obanga kabana ngani o linga bazala toujours na molili sima na yo ba ye kozo place na yo. Olobi nini? Onon kolo. Na iga poto kabola biloko. Arena Minata Video zwa Ndambo nga pena zwa ndambo Kula lobina lobaka na yo Ngana mozalisi Zwa nyoso yolingi Zwa nyoso Bambongo zwa Bawolo zwa Balokumu zwa Kasi Tike langa kakabana na ngai Ba Angelos Aleluya Soro Guillaume Natalia Lissoso Jean Kimbembe Natalia au deuxième tour Nayoki Mawai Kasina Seki Claude Fakana Makolo Kuya Kuyeba Ezali Lilote Makolo Kuya Kumpangre Ezali Lilote Tope Satan Natan Tope Santango Natan Makolo Kuya Kuyeba Oncle Ressé Olomide, Yeyo. Nathalie Olisusu, Nathalie au deuxième tour. Nayoki Mawa, Kasina Seke. Dédé Kintala. Okolo Koya Koyeba, Ezali Lelote. Tope Satan Nathan, Tope Satan Gonathan. Bologna. Odia Gambina tena sante tambile ho ngani.
moto moko te akoka a precipité na kalangere dato nkolo apesa rendez-vous ni wana mona na moto akwe pa momba di no langa langa kolo na kanzo moko momba na mananga nga makanzo njongo gudulo na misi moto ako banso so amelinga ndo moto ta ba obe sa mpengo mbe bato ba telefona ga yo mikolo nyonso kaka bango te nde balinga ga yo tango mosu balinga nde olinga bango moto mosu alinga ga yo meza na unité te okanisaka te ke nzambe asalaki bato baindo mpo couleur pembe ya kosala mindele mosusu esilaki ye eza nde volonté na ye opa werengezanga libasa e makanzulubongongo ebulo mamasini Botamba, un magistrat à beaucoup de langage. Bangando et bis. Ma chauffeur taxi. Ma receveur. Vincent Asso. Colonel Ingendi. Colonel Thierry Ilunga Merchache